Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote vraiment. Lelo tozokutana na masolo ebele ebele, nazopesa oyo ya ngai ebele balandaka ngai. Nabosani te papa Boss Mutombo, boss oyo boyebi ye bien, asololaka na ye bien, azalaka na problème te. Yango moni bomonaka biso kaka mikolo nyonso, soki bongo te mbele tosi tokimi, mais asololaka na ye très très bien. Balandi na biso bisika nyonso, lokola mama Hortense na Londres, femme sage bâtit sa maison, basi oyo bayebi kotonga, oyo bayokaka conseil ya mama José mikolo nyonso mpe bazosalela yango mpe bakomelaka biso, na baoyo bazalaka na temps ya kokoma pe te me bayokaka biso, na baoyo bazalaka na mayele koleka biso bapesaka oyo ya bango ndambo, biso tosalelaka yango. Napesi bino mbote vraiment. Lelo tokutani bongo na lisolo moko ya bato oyo bazalaka na bambongo ya mabe. Ndenge toza na mokili boye, toanviaka bato te. Okotala moninga, bino nyonso bozosala mombongo moko, me ozomona ye azotomboma, yo bisika ozali ozalaka oyo aza ndenge nini? Tala oyo ozosala ndenge ozokendela. Lisolo nazoyebisa bino eza histoire vraie, eza témoignage monene. Mokolo na yango alingaka lisusu kopesa te mpo apesapesa yango mingi, mais alobi boye: eza jeune fille moko abala, papa na ye azalaki na mbongo. Ntango abali mobali na ye, vie ecompliquer bango kaka ndenge tozalaka mwa heure moko, vie ecompliquaka bino na makambo nyonso. Mwana mwasi wana abandi kofungola babalo na yo, azoteka, koteka, azoteka bilamba na ye wana, ekota, ezotambola kaka bien. Aye komona moninga moko na bisika baza kosomba baballon wana, ayebisi ye ke ngai nalingi totravailler na yo, namoni oza mwasi moko oza na liboko makasi, il faut tosala na yo mosala. Babandi kosala. Na kosala wana, fille azofongola lisusu te, abandi kozwa baballon ya minene ya mibimba, bazokende na ba province, bazokende na babisika na bisika, bazokende koteka. Mombongo ekolaki makasi. Mwana mwasi amoni mpe mbongo, asepeli, basombi mpe esika na mobali na ye, ezali kotambola bien. Me moninga azalaki na oyo aye na kati, mwana mwasi ayebi te. Mokolo mosusu apesi ye biloko ebele, ake kotika na bisika bazali kotika baballon wana na camion na bana misala. Ntango bakomi na nzela, camion esali accident. Ntango camion esali accident, kaka ye nde moto akufi sur place, bamosusu bazokizoki biloko ya ndenge wana, marchandise bato bayibiyibi na ndako wana. Commerce wana ezalaki mingimingi Lubumbashi, nde bisika bazala kokende trajet wana, bakei koteka biloko mpe badépôt ezalaki wana. Bakotisa ya bazwi yango na Zambie, batombola wana babalo ya bisapatu na ya bilamba. Mwana mwasi akufi. Ntango akufaki, sango eye koya, baye kozwa ebembe, bato baleli, bamorke ezalaki te. Lobi bakundi ye. En tout cas moyen oyeba ye ezalaki te. Atiki bana 4. Mama na ye atikalaki, azalaki na souci mingi, aboti kaka bana ya mibali, mwasi azalaki kaka moko wana. Kombo ya mwana mwasi wana baza kobenga ye Rose. Mwana mwasi Rose wana akufaki, bakundi, famille etikali, mama na ye atikali na mawa. Alataki pili pili wana, alongolaki te, etikali mwa mikolo. Mwana mwasi asali 7 ans na mabele. Mokolo mosusu bavandi kaka boye, baleki na ye na ndako na bango, bamoni kaka mama moko aye. Mama akomi mokolo mwindu, aye wana, alobi: "Bopesa nga mai." Bato bazwi mai, bapesi, bato nyonso bakomi kotala ye: "Oyo nani?" Alobi: "Boyebi ngai te?" Bango: "Toyebi o ngai Oroza na bino oyo nakufa." Mbango ezwami, batiki ye ye moko. Bato bazokengela, bamoni ye kaka. Alobi: "Boya, nazali mwana bino oyo akufa, Rose." Bato bapusani mwa malembe. Rose ndeni alobi: "Mama aza wapi? Papa aza wapi?" Bakei kolanda mama, papa azalaki te, mama ye. Mama alobi: "Ah, Nazomona yo ata elongi oyo nazoyeba te. Rose na ngai azalaki bongo te. Bakei babimisi bafoto. Ntango baye na bafoto, alobi ngai oyo. Mama alobi oyo likambo oyo eza monene. Bato quartier etondi, bakei kobenga la police. Balobi e likambo oyo ifo leta ayeba. Baye, mwana mwasi alobi ke ngai kaka Rose. Balobi sikoyo awa oye ndenge nini? Alobi ngai nakufaka na ngai te. Camarade na ngai toza kosalela azalaki na baje ya kozwa bato basalela ye mosala na monde ya molili. Mokolo tokendaki wana, bazwi ngai kaka kozwa na motuka na bato mibale, na ndenge boye kozwa ebembe, na ndenge bozolela ngai nyonso, ngai nazali komona. Abandi kodetaye eloko na eloko nyonso ndenge ezalaki kosalama na bana na ye, na mobali na ye. Alobi na ndenge bozwi bilamba na ngai oyo botie na cercueil, ngai nazomona. Bakenda kokunda ye na mboka, bazalaki libota ya bachef coutumier. Alobi ndenge ndenge bokendaki na ngai na mboka, na ndenge bokundi, kaka mokolo bokundi ngai nde bamemi ngai, bakei na ngai na mboka wana, mboka mosika oyo tokendaki. Naza kosala mosala ntongo ti poko, tokokomema biloko na motu, tokoki kodepose, tokoki kosala bilanga, kolongola chaque jour oyo Nzambe asali mikolo nyonso ngai asali na mabele. Balobi sikoyo eloko tozala kolela ezalaki nini? Alobi ezalaki nzete. Bino bozomona ke naza muntu, ngai natelemi nazolela te. Bakei na ngai, nasali mosala wana seta. Balobi sikoyo ozongi ndenge nini? Mwana mwasi alobi nazongi boye. Ntango tokei kuna, baye komema biso mpe lingomba monene, tokende bisika mosusu. Ntango tokei bisika oyo tokendaki wana, naye komona papa moko. Papa wana, koko na ye azalaki chef coutumier. Alobi yo Rosa, awa oye kosala nini? Alobi ngai namoni kaka baye na ngai awa toza ebele. Azwaka bafi ebele na mosala na ye wana ya batombola wana, aza kokenda na baprovince ba nyonso, asali kaka relation bongo, azozwa batete oyo bazalaki na étoile. Alobi namoni na bato mosusu oyo ngai nayebi, toza kotravaille kaka ensemble. Mosala wana okoki kopema te, nzoto nyonso nde emoni ngai nakomi boye. Naza ngai ndeko na bino. Tout ça alobaki, bato bandimi te. Likambo esali une semaine, bato bazokende kaka kotala, bato bazozonga. Alobi bato bazoya kotala ngai, nasambi. Suka na ye koyebisa mama na ngai, nalobi mama, yo oyebi ngai te ndenge ngai naza mwana na yo boye, oza na elembo ata moko te okoki koyebela ngai. Mama alobi ke ntango ozoloba nazosentir voix na yo, mais image na ndenge akufaka, omoni bato mosusu bakufaka kaka boye, image mpe ebunganaka. Aye koloba ata sini mo mama aye koloba te, ntango ozalaki bebe obelaki rougeole. Na rougeole wana obimaka bibon monene na nsima, bapasola yango, batiaki bameshe ndenge batiaka ebele, cicatrice etikali monene, ezalaki lidusu. Alobi bon, signe wana il faut boyebela ngai. Ntango mwana mwasi afongoli bilamba, bamoni cicatrice wana, mama aye komona ke azalaki mwana na ye. Baye koyamba baoyo bazalaki na kobanga na baoyo, mama amoni ke aza Rose mwana na ye. Bato balobi akolimwa, aye kosala boye, atikali kolimwa te. Mwana mwasi alobi naye kobanda kovanda, bana na ngai baye, nayebi mwana na mwana nyonso, mobali na ngai asabala, namoni makambo nyonso. Sikoyo koko na ye nde moto alongola ye na mboka wana oyo azalaki na mboka ya molili, na deuxième monde. Molimo ya mwana mwasi ezalaki kotelengana, azalaki na sika te, mikolo na ye ekokakaka te. Liwa ezalaki liwa moko ya mystique. Koko wana aye koyekende na ye ti ayebisi ndenge tozokende boye, ata moto alobeli yo kotala te mpe korepondre te. Ntango bazokende, yo okomi kokima, yo Rose te, batindi biso boyo. Azoloba te. Ndenge akei, abimisi ye na mboka oyo ya bango, na village natal bisika bakundelaki ye. Mwana mwasi aye kozwa motuka nde aye koya epai na bango. Ntango ayaki, abeti lisolo ndenge ezalaki. Bakei kolanda ye. Mama wana azalaki moto ya bavoyage, akende boye, azonga boye, aza komonana te. Balobi Rose azongi. En tout cas sango etamboli monene. Mwana mwasi na kozonga, ntango abandi kosala bamwa, bamoni akomi kozonga. Mwana mwasi wana aye kozonga ti moi oyo azali kaka. Soki liwa ya Nzambe ye, toyebi te ndenge ekoki kolongola ye. Apesi témoignage wana, alobi: "Ngai naza moto na vivre na deuxième monde." Bozala na tembe te, Satana azorégner na mokili. Nzambe azali, mais molili ezali, mpo ntango Nzambe asalaki molili, alongolaki molili te. Alobi ke molili ezala mpe pole ezala, seke nyonso ezali place. Molili ezali, pole mpe ekoki koya ekimisi molili, mpe molili ekoki koya ekimisi pole na bomoi na biso. Ndenge tozali koloba boye, yango nazobeta sete mikolo nyonso ke tozala bana Nzambe, tozala bato oyo baza na vie ya prière. Okoki kozala motu moko na puissance moke, bakoki kolongola yo na mokili, okomi kotelengana seta, molimo na yo eza na sika te. Nzambe alobi: "Batela banzoto na bino, molimo eza mpo na ye." Mais bato ya mitema mabe na molimo nyonso okei mobimba. Tozala bato ya mabondeli, tozala bato oyo babangaka mpe Nzambe na makambo ebele ebele. Nayebi ke bolobaka ke makambo wana ekoki kokomela ngai te. Okoki kobika ngolu ndenge ozobika wana, ozosepela, omoni makambo nyonso na muntu mosusu oyo akazobondela mikolo nyonso mpo na bino. Eza na bato mosusu ngolu wana epesamele bango na grâce ya moto mosusu. Akoki kozala mama na ye aza femme de prière, akoki kozala papa na ye, akoki kozala yaya na ye, chaque jour azobondela mpo na bino. Omoni makambo mosusu eza bien, omoni ozokutana na makambo mabe te. Mais ntango bokozala libota mobimba boyebi Nzambe te, boza libota moko ya kokufa. Bible ezoloba moyengebene ata moko akoki kobikisa libota na bango mobimba na prière na ye. Bato balobaka bongo: yo ozobondela, oza na eloko te. Mais eza grâce. Même Paul azalaki na nkunki, mais aza kosala évangile chaque jour. Ntango azali kosala évangile na ye wana, mokolo mosusu alobi: "Nzambe, ngai nazosambela, bato bazobika, baoyo baza na nkunki bazonyoloka, mais ngai naza kaka na likambo oyo, mpo na nini?" Nzambe alobi eza grâce. Nde omoni bato mosusu baza na grâce wana, akoki kobondela mpo na libota na bango, likama ya mabe ekoki koyela bango te, mbongo ya mabe ekokɔta na bandako na bango te, bato monde de ténèbre bakoki komona bango te. Yo olobi ke mpo yo oza mutu moko yanke, mpo yo nde bato basambela wana kolekisa yere. Nzambe azali, Nzambe azali. Molili ezali mpe mwinda mpe ezali. Ozobika ngolu ya bato oyo bazosambela mpo na bino, ozobika ngolu ya baoyo bakaba butu kobondela mpo na bino mikolo nyonso. Libota na ngai, bandeko na ngai, famille na ngai, Nzambe esala. Mais ye aza na grâce wana ya monene, mais yo ozobika ngolu wana ndenge Nzambe asali. Mpo oyebaki ngolu epesameli biso, Nzambe abengaki bato bakende koboma mboka oyo monene ya ezalaki na bitumba na seri wana. Balobi Nzambe atindi bato soki 7 personnes, bokende boboma Jeriko. Ntango bakendaki kotala, mwasi moko azalaki mwasi ya ndumba. Naprofitaka kaka mpo nalendisa bino moke. Mwasi wana azalaki mwasi ya ndumba, azalaki femme abandonnée, rejetée, azalaki na eloko moko te, mpo mwasi ya ndumba azalaka na valeur te. Nani oyo akopesa ye nzela? Moto aza na mobali na yo, yo oza na mobali te, oza motu moko ya kokufa, bapesaka yo valeur te. Mais Nzambe na biso atindi bato wana na ndako ya motu wana. Motu wana abomba mpe bato wana, ayebisi bato wana, bayebisi: "Toye kotala mboka oyo Jeriko, Nzambe azoboma mboka oyo nyonso, mais yo ndenge obombi biso boye, tokosauver yo." Mwasi wana abombi bato wana. Bato balobi: "Ndenge tozokende boye, tika signe ezala na ndako na yo. Ntango bakoya mpo baboma Jeriko mobimba, signe oyo ekozala elembo." Batikaki bande rouge na ndako ya mwasi wana azalaki ndumba. Mwasi akei, azwi famille na ye, azwi na baoyo bazalaki na mibali na mibali na bango, bayaki kobika ngolu na ndako ya mama wana, mpo azalaki na ngolu ya kosunga. Abombaki bato. Azalaki ndumba, mais azalaki na motema ya kosunga. Abombaki bato na ndako, baoyo bayaki mpo baboma bango, abombi ti baoboyi. Alobi bato wana bakotaki awo te. Grâce wana, bandeko na ye babikaki, baoyo bazalaki na mibali babikaki. Yango bozobika, ebele bazobika ngolu ya bato baza na mabota na bango, baoyo bakabaka butu kobondela mpo na bato, baoyo bamipima, bamiboya, baboya makambo nyonso, balobi: "Nabondela mpo na libota na ngai." Bandeko, tobondelaka, toenviaka bato te, totalaka nyonso ezongalaka eza woro te. Tala likambo monene. ya muntu asungi yo otongi nzoka aza na projet ya kolongola yo na se ya moyo. Molimo etelengani, Nzambe oyo ya mawa eye kozongisa molimo wana mpo na kolakisa dimension ya Nzambe. Makambo ya minene balobi ekosalama, ezosalama, ezosala mpo na kolakisa kapasite ya Nzambe na biso. Botyaka tembe te, Nzambe azali. Molili ezali, me pole ezali mpo na kozipa molili na makambo na yango nyonso. Yango lelo tokutani bongo na lisolo oyo nazolengisa bino. Ngai mama Jose nalengisaka nde bino. Naza nayebi te, naza saint te, naza moto mabe, mosumuki, me biso nyonso tozobunda mpo na kokende na nzela ya malamu, tozobunda mpo na tosungana. Ndenge Polo alobi ke mosala ezali monene, basali bazali moke. Mosala oyo ezali na mpasi, eza na mabaku, eza na minyoko, me tosala yango. Yango na suki wana lelo tozali bongo na lisolo wana. Ezala na ndako na bino, bozwa yango, bokonsideraka, bozala branche na chaîne na bino Congo Check Check. Sika mama José, napesi bino mbote ya Mushia ya na ngai, nabosanaka yo te na Belgique. Napesi yo mbote, mama Thérèse Mushia. Alleluya yaya, kimia na Nzambe na biso ezala na mabota na biso partout. Mama Jackie, napesi bino mbote na nkombo na Yesu Kristo oyo ngai nandimeli. Tiao. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.